Esengo koyeba ke bozalaka ebele kolanda biso na www.testv.com na émission na bino boye bolamuki ya bayindo. Bolamuki ya bayindo ezali bongo na Njili na avenue Kumbi na litonga ya Butankosi, kaka ndenge toprometaki bino tokoyambela bino bamama ya Kintwali oyo bakambami bongo epai ya Butankosi oyo bolandaki mpe bosepelaki bosengaki, je pense que bozomona bango. Tozali awa na avenue Kumbi na mama présidente. Mama, mbote. Mbote na yo, papa journaliste. Komono nasepeli parce que na senti vraiment korespecte culture na biso. Est ce que okoki kose présenter na oza nani, aoyesala nini mpe oasimaka titre grade nini awa na litonga ya Tankosi? Merci, papa journaliste, nakopesa ngai maloba. Ngai, nkombo na ngai mama Mpolo Malutanga. Luvila ya tata na ngai ezali Nsakuluvunda, ya mama na ngai Ndamba Ngolo. Ngai awa epai ya tata Kozi ana Kintwadi, nazali d'abord mosali, nazalaka nateyaka, nasengelaka, nasalaka presque misala nyonso. Nazali mama présidente nationale ya bamama Kintwadi. Mama présidente nationale, okeba na titre na Kongo ya titre oyo yango elukisaka makambo ngombe epanzanaka. Sikoyo yo ovivaka ndenge nini na bamama make nazwi bango na bakombo na bango te, mais tozocontinue, ovivaka na bango ndenge nini? Nga na bamama oyo tovivaka bien, po ete bazali bamama oyo bazali bamama ya Kintwadi, tovivaka bien. Kintwadi elingi oloba kosangisa. Bosangisi. Bosangisi awa na période bosangisi. Merci beaucoup, mama président. Naozongela o namoni mama aza timide makasi, ozobanga nini? Ah, pesa na kombo na kombo na wana, tala caméra na kombo, loba mwa makasi. Papa journaliste, merci na parole opesi ngai. Ngai, kombo na ngai mama Mayenga Pembeni. Namoni osimbi kosambela na mondo wana babaparla langue, bino mpe koparlaka pa langue obie eza monoko ya mboka? Wana monoko bakoko na biso basente oyo bamemeki sango ya Mfumu Kimbangu, nde yango ezotuta pai na biso. Matondo, mama. Mama, kombo nani? Matupango Akebe. Me nga akanisaki na omona baluba awa, awa naomonaka bakongo o tribalisme te. Boye bamama ya bakongo basangani basala kaka lisanga na bango mpo balobela kaka ndenge balobaka mfumu na bango Kimbangu. Eza baluba mpe baza na mulu, baza ate na yo mutali yebiseli ya moluba azali bon. Edérange te, mama présidente, malgré kombo na nakangi te, okorappeler nga kombo nani olobi? Kombo na ngai mama Mpolo. Mama Mpolo, mama Mpolo, mama présidente ya litonga oyo ya Kintwadi ya moto ya Nkosi. Kosalela mfumu Kimbangu eza facile te na mama obike. Tobandaki na makambo mosusu ya kibo bino oyo tolobaka binzambi nzambi katholike, ezali ndenge mbuta na bino akombataka bango wana, nakobomba te. Mais qu'est-ce qui a fait que bino bose retrouve awa na Kintwadi? Eloko nini esalaki mpo bose retrouve awa? Bon, merci, papa journaliste, na kotuna biso motuna wana. Biso tosambeli mpe na banzambe oyo ya bapaya, po ntango tobotamaki yango tokutaki oyo bakoko na biso basambela te, me tokutaki yango. Ntango tokutaki yango, tokoti, totangi na bonzambe ya bapaya, tobandi kosambela na bonzambe ya bapaya. Tosambeli, tosambeli. Lokola ngai nakoki kopesa exemple na nga moko, ngai natangi kaka na kimbangiste, me kuna na kimbangiste, en tout cas vraiment nayebaki nkombo ya Mvuluzi Kimbangu te. Kaka ndenge bakoma na porte, ndenge bakoma likolo wana, Yesu nde mutu atindaki Mvuluzi Kimbangu awa na mokili. Ale na mituna na mutu na ngai mpe soki otuni ngai, nakolobaka Jésus Christ nde azali envoyé ya Mfumu Kimbangu, ye nde atindaki Mfumu Kimbangu na mokili oyo. Sikoyo ole nakota na profondeur ya Mfumu Kimbangu, bakotisa biso na profondeur ya Mfumu Kimbangu te. Kaka mayo oyo bango bakoma na porte yango, bazali kotalisa biso ke Yesu nde mobikisi ya mokili mobimba, Kimbangu nde batindaki ye kotinda. Sikoyo batindaki ye kotinda mpo aya kosala nini? Wana mwaye biso tososolo yango ezalaka te. Me nakolandisama na maloba na ngai, papa journaliste. En tout cas soki bilaka ekokisami, ekokisami kaka ndenge ye moko Papa Diangienda azali koloba na biso ete bakimbangiste ya solo baza libanda. Ezalaki ya solo, ezali mpe ya solo, po ete bakimbangiste ya solo nde biso baye oyo tozali kokokisa bilaka ya tata na ya tata Kimbangu. Mama présidente, comme tolobi ake bouta mpe bisika ebele, nayebi ke soki tuna bouti mpe bana badoctrine ebele to doctrine oyo tokutaki sikoyo, bonzambe eza mpena ebele. Bana oyo mpe boboti, moto na moto ape na croyance na ye. Mais mpo na bino tant botelemi, parce que obiki bokitano yango oyo sikoyo to botelemi wana, bana bazali na croyance na bango mosusu. Sikoyo bino en tant que bamama, parce que bino bogéraka ndako, mwana oyo acroire na peut-être na église songolo paka, mais mpo oyebisa ye ke tala bonzambe ya solo mpona biso bayindo yango ezalaka, bovandaka ngo na ndenge bovandaka ndenge? Merci mingi, matondo mingi papa journaliste na mayemaso oyo yo otuni epai na ngai. Ndenge biso tovivaka na bandako na biso, biso si toyambi bonzambe oyo bakoko na biso basambelaka. Ezali lokola bato babungaki, un enfant au bout de deux chemins. Ah, otelemi na banzela mibale. Mwana sikoyo olandaki nanu nzela oyo ya mabe, oyo elongobani te. Ntango yo okei, okei, omoni te, nalingi nakende kokɔta na libulu ya kufa, tika nazonga nanu, nakende nano na nzela oyo ngai natikaki. Ndenge biso tozali nde tozongi na bisika oyo tobungelaki, tozongi na nzela oyo bakoko na biso basambelaka. Ntango biso tomoni nzela oyo bakoko na biso balandaka, tokosala nini na bandako? Nde mama moto akotisaka bonzambe na ndako, nde mama moto asalaka ete ndako eteleme. Eza na bapapa mosusu kutu asambelaka na ye te, mais ntango mama atelemi, mama nde moto ayikaka mpiko na ndako na papa na bana nde bakolanda mama, po ete mama nde motu abongisaka ndako yango. Mpe biso ndenge bomoni biso lelo tolati bamvwela oyo, toza lokola simple, mais lelo oyo biso ndenge totelema boye, koma biso tokoki kotika bana na biso babunga na bonzambe oyo wana ya mindele, oyo ya bapaya? Yango nde lelo ekomisi biso basala biso opération fibrome, basala ngai oyo, bakende kosala ngai soki nini mpo nabota oyo naloti ndota mibali ya butu. Sikoyo ngai nakotika bana na ngai na bonzambe wana ndenge nini? Ngai si namoni bonzambe bakoko na ngai. Bakoko na ngai bayebaki opération te, bakoko na ngai bayebaki te ke o kutu balotaka ndoto ya basi ya butu, mibali ya butu. Bakoko na ngai bayebaki te kozongisa mutu makila. Bana bazokufa na makila oyo ya biso te, oyo tobotama nango te, ya bakoko na biso te. Bolimbisa, donc c'est-à-dire mpo na yo kozwa makila kosunga ndeko eza mabe? Eza malamu te. Makila oyo bakoko na biso bayebaka makambo kozongisa makila te. Kasi nyonso tu oyo ekosala lelo tozongisa makila oyo ezali ya biso te na nzoto ya mwana, ezali nde bonzambe oyo ya bapaya. Mais bakoko na biso bayebaka yango te. Avandaki nepa mama mosu na tuna question: est ce que ya litonga moko boye babengi yango? Bon, na kosala publicité parce que naye na Kintuadi, je n'ai pas besoin kosala kotanga bakombo l'église, mais na église moko ezali oyo soki moto aobela bazongisaka makila te. est ce que mais eza mpe ka litonga bapaya? Omona te ke boza na biloko na même chemin na bango? Mais biso bayindo, biso bayindo tozali mutu moko, biso bayindo. Alelo Fumu Kimbangu, yala vita, yala banso. Boza sûr na Nzambe bozosala? Toza sûr na Nzambe oyo tozosalela. Balobaka, baloba na lopoto te, nameka koloba na lingala. Baloba siko makasi na bino to kozala bopikiliki na bonzambe yango, assurance wana permettre, assurance wana eza pena nini? Kozala bopikiliki ya bonzambe oyo biso lelo totelemeli, assurance nango ezali ete soki totali continent na continent, tata mokeli atindaka bato na bato na prophète na bango bakotambwisa bango. Yesu, bango bateyi biso lelo Yesu, tondimela Yesu, ye nde azali mobikisi, Yesu ye nde azali sauveur. Mais lelo oyo soki totali Yesu, ntango batunaka ye, soki tozongi kaka na kati ya Bibilia, mpo Mfumu Kimbangu alobaka na biso ete totangaka yango mpo toyeba solo mpe lokuta na bango. Kaka na kati ya Bibilia, ntango bakangaka ye, ntango batunaka ye, eske yo ozali mokonzi ya Bayuda? Eske alobaka ete te, nazali mokonzi ya Afilika? Alobaka bolobi yango seka, ndimaka ete ye azali mokonzi ya Bayuda. Sikoyo biso toyoki so totali histoire ya mama Kimpavita kino ti ntango alokotaka mwana mwana na ntango batumbi ye pigeon eke kweya na bakongo kuna na bakongo nde ye wana mvuluzi Kimbangu. Nga natangi na kimbangiste, nayoka te ke wana tata kulutu ya ya mfumu Kimbangu o tata mwasi o nga nayebelaka kaka bapapa Diangienda bazalaka kaka na famille ya mama na bango, epai ya papa bazalaka na famille te. Nga nayebi papa Kuyena azalaki na mama Lwezi, bazalaki babokoli kaka ya mvuluzi Kimbangu, nde bamissionnaire bato bapesaka bango babokola ye. Nga nayebaka te baza baboti. Mama Pakita ebabi histoire nayebi kokodefendre mama Kimpavita. Tokontinue masolo wana mutane na mama. Siko omoni kolata bo oza kitoko, mais façon olateli crayon te, rouge à lèvres te, siko mpona nini? Bon, matondo mingi papa journaliste na motuna otuni ngai. Biso tozali bamama oyo bamipesi, bamikabi mbeka na mosala ya mfumu Kimbangu, po ete bakoko na biso na ntango na kala basalaka babote te, basalaka babiloko ekotondisa bilongi te, kasi na babote oyo tata mokeli asalaki bango nde bazwaki mpe libala ya motuya. Nde yango mpe biso tozolanda lotongo ya bokoko na biso. Libala motuya, bato babali bango na mungu wana, libala motuya. Oh, meme ata na mungu eza kaka eloko ya motuya, po eloko ya moke yango balobi ekotaka na liso. Alors nde yango nde naki to libobike. Nde nasengi na bamama nyonso oyo batelemi na nzela ya nzela Kongo bazala exemple ndenge bakoko na biso bazalaki, elateli malamu. Donc même oyo baa na poto, meme ata baa na bapoto, batika batalon, batika bamaquillage bango kuna sa yango. Talon eza na programme te, mais maquillage nde basemakiyaka eza kitoko te. Bakoko na biso bazalaki kolata simple, soki ezalaki simple. Bakoloba mama azoloba mingi, aopesa yango akomi donneur de leçon, tolata soki ndenge nini. Sikoyo bino awa na Kintua depa ya Mbuta Nkosi, bolataka ndenge bino bamama? Matondo mingi papa journaliste. Biso epai ya papa Nkosi, ndenge ozali komona, yo moko omonaka ndenge papa na biso alataka, ndenge papa azali kolata, biso mpe bana tozali kolata ndenge wana, po tozali kotosa bokoko na biso. Bakoko na biso bazali kobomba motu, elateli liputa malamu, akoya liboso na papa na botosi nyonso na kogunzama, ndenge tozolanda lotongo ya bokoko na biso. Donc bozolanda lotongo ya papa na bino, mais nazobanga, mais naotuna motuna wana, motuna ya bino bamama bana basi, tokela yango soni te. Siko na bantango ekomaka bosegiraka, donc bosalela nano na kotuna yango te, bosegiraka ndenge na baperiode na bino mpe en tant que bamama, bamama bandimeli l'authenticité, parce que Mobutu andobisa biso retour à l'authenticité te, abanda oloba recours, parce que retour nde toomona yango epa na bino, parce que bilamba bolata différemment, bozosala makambo ndenge bato nyonso basala te. Siko bino atake bamama, bolimbisaka fona tuna yango, parce que motuna ya bamama na baperiode na bino, pesa nano leso, bosegiraka ndenge nini? Pesa na bamama Kongo wana oyo ya poto wana kuna mwa leso wana. Matondo mingi papa journaliste. Biso etanke bamama oyo tozali kati na nzela Kongo, na ntango ya mama ya kosumuka, mama akoki kolala mbeto moko na papa te, mpe mama mpe akoki kolamba biloko te, papa akoki kolia. Sikoyo mama, yebisanga na sikoyo, yo papa azalaka na yo moko na ndako, ayebi ke moto osaleli misala, sikoyo ye peut-être azondimela vraiment nzambe oyo ondimeli te, sikoyo koarrive ndenge nini otikeka nzala po koarrive nde mpo convaincre ye na oyo ondimeli? Bon, matondo mingi papa journaliste. Ngai soki ntango nakomaka na baperiode na ngai, papa ayebi deja ke mibeko ngai nayebi asi tondimela nzambe oyo ya bokoko na biso. Ah, donc yo omema mpe na papa déjà, bien papa moto amema ye? Bon, ngai nde papa nde motu ayaka kokotisa ngai awa. Ale, yango mpe tosangani mpe moye na boya yango mpe ezali te, mpo namoni bonzambe oyo ye akotisi ngai efongoli ngai mpenza na makambo. Sikoyo na baperiode wana, ntango alia lisusu supu na yo te, Bon, na ezalaka ndenge nini? Matondo mingi papa journaliste. Na baperiode yako ezali deja ke ndenge ya bokoko na biso, il faut mpe kaka alandela yango. Soki neti nakomi na baperiode, namoni règle na ngai, nalambaka teke mpo napesa ye alia, mpe nakoki kolamba te biloko nakabela moninga na ngai mosali. Soit nakoki kolinga te ke nasangana na moninga mosali, soit nakoki kolingana te ke nazala na ntumu na biso Nkosi. Ezali kitoko te, ezali kobebisa, kokitisa mibeko oyo ya biso ya bokoko na biso. Ezali kitoko te, ezali kobebisa mibeko ya bokoko na biso. Mais omoni ke bacondition mpe boza nango awa, omoni kuna ezalaka kaka bazwi parlophone, ye asali boye, yaka ndeko kobika. Sikoyo omona teke bino a bacondition ebele ebele kuna, kuta ata moto na periode wana akosala na ye misala na bino. Omona teke condition Nzamba Mpongo mpe Katulendo mpe bozokomise makasi mpona nini? Matondo mingi, papa journaliste. Eza biso te tozokomisa ye makasi, me biso tozotosa mibeko, mpo esika oyo to ndako oyo ezanga mibeko eza ndako ya kokufa. Soki papa alobi ke bana nyonso fo bolalaka 20 heures, mwana oyo akoya kolala na 20 heures 30, eh? Aza mwana botosi te. Biso tozotosa mibeko oyo ezali mibeko ya bakoko na biso batika. Esengeli biso mpo tozongi na bokoko. Sikoyo ezalaka wapi banda kala wana? Omoni mwasi me fait du bien namona bino bamama botelemi, parce que lelo biso bajeune, lelo tokomona kaka tokomipesaka na distraction, mais bamama botelemi. Mais sikoyo Nzambe yango banda kala wana azali kaka na ngonga oyo, après avoir konyokama na biso, bino botelemi nde kaka na moment oyo? Banda kala azalaki wana? Merci, papa journaliste. Totondi yo, botondi yo. Olobi ete Nzambe yango banda kala soki azalaka wapi? Nakanisi na kolandisama na maloba na biso, biso nde sika oyo Kintwadi a tozotombola bokoko, mpo ntango bapapa Mfumu Kimbangu na Mfumu Ntwalani, ntango bango bazalaka lisusu te, batikaka bana na bango. Mfumu Ntwalani atikaka kaka mwana moko, papa Kiamosi. Nde batikali kosala matata na mosala oyo bapapa batikaka, mpo Mfumu Ntwalani na papa Kimbangu, bango bazalaka kaka mutu moko, bazali kotambwisa mosala na bango. Ntango bango baza lisusu te, bana sikoyo batikali nde bakomi kowelela bokonzi. Ntango baza kowela bokonzi, nde esika bayaki kotinda bango ete mutu na mutu asala lingomba na nkombo ya papa na ye. Nde esika toyei komona mangomba molimo, mutu na mutu azwi molimo na ye, ake kosala lingomba na ye. Bana ya papa ya Mfumu Kimbangu basali kimbangiste, mwana papa Ntwalani, papa Kiamosi, yasali ntwalaniste. Ale mutu na mutu siko na lolendo oyo azwi molimo na ye, atie lolendo na ye, abandi kosala na ndenge na ye. Sikawa nde tata mokeli aye komona ke bongo te. Mfumu Kimbangu alobi te, mosala na nga bongo te, fale bato bazonga na bayindo, tozonga na bonzambe oyo bakoko na biso. Kimbangu. Bazosepela no fort, bato baoyina oyo mawango. Bakoki koyina nga to bakoki koyina nga to, biso tozoloba ezali bosolo. Ntango esi ekoki, oyo ezali te ko ntango ekoki nanu te te, ntango esi ekoki, yo moyindo olamuka. Eloko ebangisi ngai koya awa, nayoki moto akosa o te, abi abanga nini wa te, abanga monduki te, abanga kutu policier, ata baye soki kombe akokanga bango te. So nini esala wana? Eza kisi bosalaka? Nayebi te. Namoni bino na barobe, eza signifiable. Est ce que nga na obanga bino? Fo bino bato ya boye, omonanga boboya bambikuti kolata siko boye na Kintwali, na litonga ya papa Nkosi, po interprétation ezalaka, interprétation ezalaka. Siko kolata boye elingi eyelakisa nini nde bolati? Nde tolati elingi koloba ete biso basali tolati nde bamvwela ya basali. Bino mpe bozaka nde moko na basangwa, bamasere, ndenge basango balata banzamba. Banzamba. Mpe balata. Biso tolati bilamba ya basali, mais couleur na biso oyo ezali couleur ya molimo, mpo biso tosalaka likambo te oyo molimo alobi te. Tosala oyo molimo alobi, yango oyo tata Kosi akoloba na biso, po ete ye nde moto azali ntumwa ya ekeke ya minei, po ete atombola likambo, likambo mpe etombwami, e yango ezokende liboso. Ntango yo moyindo ozotikala kaka na bonzambe oyo ya bapaya, ozotikala nsima. Nayebi te so ozozela liwa to ozozela nini, po ete oyo bandimisa biso, balobaki ye nde sauveur. Toza sauve na nini? Pasi na pasi. Merci beaucoup. Namoni mama Tumbo loboko. Nayebi te, mama, olingi obakisa nini? Bamama baolanda bino mpo bamama Kongo nyonso tu ya monde entière komona yo. Ezali esengo mpo na nga, ezali mpe esengo mpo na bango parce que oyo bozosala ezali fierité ya biso bayindo. Eh, namona otombola mosapi mama, loba te, oloba. Soki liloba ezali ata moko na koloba, matondo mingi na oyo nyonso bozali koloba na biso mpo na esika oyo na oyo mpe bazali kolanda biso. Tokosepela mingi ndenge biso oyo tosi toyebi nzela ya Fumu Kimbangu, biso oyo si totomboli nkombo ya Fumu Kimbangu, baoyo mpe batikali nanu bakoki kotombola nkombo oyo te, esengeli bayeba ke Kimbangu azali mobikisi na biso bayini. Oyo bapesaki biso tomiyebaki te, tozalaki naye na kati ya kobunga, tozalaki bato moko bazondimisa biso lokola bazondimisa batie munduki ke loba, soki olobi te tokoboma yo, ndima, soki ondimi te tokoboma yo. Mpe tondimaki. Me na ntango oyo soyoki deja ke ya biso oyo akufaki mpo na biso mpe asekwaki mpo na biso, Fumu Kimbangu, yango tozali kotombola nkombo na ye ntango nyonso na ekeke oyo ya mine na nkombo ya Tumwa Kozi Kyamalanga. Bamama oye! Oye! Bamama oye! Oye! Bamama oye! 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 Bamama Afrika! Na comprendre que naza pena pembeni na bamama Afrika, mais eh, ominga eloko ebangisaka nini? Obike Mutankosi agene lokola ngai, bapastere bajeune basalaka sakada ya basere, so bino niveau bookumisela ye, eh, bozwa ye Nzambe, bozwa ye na nani, bozwa ye nani? Matondo mingi papa journaliste, ndenge otuni biso tozozwa ye nani, po ete oyo ntango oyo ezali ntango oyo bilaka Mfumu Kimbangu ezokokisama, oyo alobaka na 1921. Ye alobaka ete akosala kati na bilenge na ekeke ya minei. Donc je comprends bilenge yango te, ezala ntango na comprendre ke bilenge yango eza Mutankosi. Oui. Elenge yango ya Mutankosi. Oui. Sikoyo nayebi te TV ezalaka ntango ya mama, nayebi ke yango ya ebela koloba ezali ni nasepeli na mama lokola prédicatrice, omoni nasepeli ndenge alobi, na sentir maka na confiance ya oyo azosalela. Mais TV ezalaka ntango toza tobanda consommer bino mpe tobanda continuer toujours consommer bino. Mais nalingi kaka natuna, bopasser message moko boye, et c'est juste un projet. Bamama Kongo ya libanda basanganaka mpe no, bango basanganaka te, bango na Mfumi bango balobi basangana te, mais bazolingana bayeba bino awa bozosala nini, bovivaka ndenge nini na organisation na bino en tant que bamama, mpo bosunga bango, bosunga bango mpe kua, mpo bamama nga na alobela misusu bayebi ata mabele awa te, mabe bayebi valeur ya Mfumu Kimbangu. Sikoyo na ndenge ya mokie, mwa résumé moko ya moke, bofonctionnaka ndenge nini na oyo etali bino awa, disons awa na Kintuadi na papa Nkosi, bino bamama bosanganaka ndenge nini? Est-ce que parce que bamama bazalaka koswana, ezalaka makelele, ezalaka, mais bino oyo bondimeli bavaleur ya bayembi, retour à l'authenticité, bovandaka ndenge nini, bosunga na bamama Kongo baotala bino? Merci mingi papa journaliste. Mwa message moke oyo tokopesa na bamama na biso baza libanda, mpo bazali bamama Kongo, atako bafandi na mboka mopaya, bazali kaka bamama Kongo. Eloko biso tokoloba na bango kaka ete biso ndenge tovivaka awa, soki likambo ezali, tosunganaka kaka. Mwa likambo koyoka mama wana ayebisi mama oyo, topesi annonce ya bamama, tosunga mama, bamama tosala mwa likambo boye, tosunga lingomba. Donc tolukaka kaka ete tozala na esengo, tomipesa na mosala yango, po ete tosi tondimi mosala na kati ya bamama. Administration faut ezala bamama, faut tosanganaka masolo na biso, kopesa na toli ndenge nini mama akoki kofanda na ndako ya libala, mama oyo mpe nano abali te, oyo azali elenge, ndenge nini akoki kotambusa vie na ye, mpo un jour papa moko akosepela na ye, abala ye, asepela na bizaleli na ye, surtout bizaleli. Mwasi ya libala ezali nde bizaleli na bonzambe. Lokola biso tozali bamama Kongo, nde tosi totelemi na bonzambe oyo ya bayindo, esengeli mpe bango na libanda batelema na bonzambe ya bayindo. Biso tobangaka te oyo totala le mosusu kuna te, tozalaka na soni te, tozalaka na kobanga te, mpo ntango esi ekoki, bango mpe bamama Kongo na libanda kuna bateleme, basunga mpe biso. Awa nini okoyebisa basunga bino, peut-être matériellement, peut-être financièrement, ou na ndenge baconseil? Bamama oyo baza libanda. Bayeba ete biso toza na mabele na bango, basunga biso financièrement et matériellement. Ok, bosunga bamama. Je pense que mama Bayekula Ngoma, ONG Sunga Congo ezali wana déjà marche. Donc bamama bango oyo basengi bosunga bango. Vous savez, vivre au Congo, c'est pas facile. En tout cas, il faut féliciter bamama oyo batelemi esika oyo mongunia bangunia batelemi mpe. Donc c'est pas facile. Osengaki bamama baloba mwa moke. TV ezalaka ntango ya omonike. Toyambi lelo bamama ya Kitwadi ya Mutankosi, ape na succès ne, ape na base na ye ya Mutankosi. Donc tout le monde en parle de lui. Nayebi te soki azwi kisi, soki bato kosolola ne. Donc mama Bayekula, mama Lumeya, mama Litimba, donc Mfuma Kongo Adu Panzo, Mfuma Kongo, mwana Mfumu Kimbangu, koko batiki mwana Mbuta Jefferson Mundonga, c'est encore Mbuta Gordon, Mbuta Joboke. Donc bino bozali wana. Donc bana bilaka oyo boza partout, bosimba bamama ko mama Denise, bino tokoza koya bamama Kongo, bamama Élysée Diswebe Mpilo. Donc bino tokoza bamama Kongo, bamama osunga bango oyo bino kaka kolata bilamba kolakisa basali. Voilà, vous, vous avez dit que non, faut tozonga. Eza te kaka bino mpe bosalaka bitumba kuna, bolobaka kaka ke non, Congolais aza faible, Congolais non. Yango siko Congolais atelemi so nakangi loba. Mama présidente alobi balamuki, c'est-à-dire bino mpe kuna bolamuka, bosunga, c'est-à-dire kosunga. Soki ezali sunga wa mama esi vula appeler numéro na ngai ezali, numéro ya Mutankosi mpe ezali, nayebi te numéro mpe ezali, bakobenga mpe administration na te, bopesa te, babenga yanga to ya Mutankosi. Donc biso komi na suka. Natondi bino botondi mingi nde bopesi ntango na bino po tosolola. Toyebi ke masolo ekontinue kaka. Ok, soki bomonaki nga, bopesa merci na équipe technique oyo ezalaki nanga, Romeo Bis basungi biso mpe pa ndeko moko tokuti awa ya pa Mutankosi. Donc babi moyindo, fo osunga ndeko ne moyindo malgré kombo nayebi te, mais aza kaka moyindo, donc akozwa mpe kombo nanga. Bango nde basali mpona mona bilili na.